Shalom, shalom, libota na nzambe, topesi bino lisusu mbote, mbote na kombo na Yesu Masia, nzambe wana oya makasi, nzamba bolingo asali biso lisusu ngolu na poko na lelo, topusa ni lisusu pembe na bandako na bino, na nzela vraiment ya komona biso na bekran na bino, na bafone na bino, nzamba zwa lokumu, eze mission na biso ya liboso ya 2021. Tosepeli makasi nzamba zwa lokumu, ava kwa banda ndeka tozalaka, tokangi misu vraiment po tobondela, tokangi misu tobondeli na kombo na Yesu. Éternel Dieu Tout-Puissant, Père Céleste, Yahweh, merci pour l'angolo au salibiso. Merci Seigneur notre Dieu pour la vie, merci pour la protection, pour la grâce. Au salibiso, ya lisusu, na présence na yo, liboso abana na yo, ya peuple na yo, pour na tina, Yahweh mon Dieu mon roi, côté à sango malamu, de ta part Seigneur Jésus-Christ, te kopeso merci, totiki tango na maboko na yo, zala na biso, zala Alpha, zala Emmanuel, zala Omega, éternel mon Dieu mon roi, yamatea oyo na kati émission oyo nyonso ezala pour la gloire na yo lokumu masanzoli ezonge pa na yo mulimo santu etambwisa biso pe elobisa biso pour la lokumu na yo pambola peuple na yo oyo ezali ebele pour na tina koyoka eloba na yo nzambe zwa lokumu na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Topesi bino isusu bambote shalom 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 libota na nzambe nzamba za kitoko makasi penza ye wana sa ekibiso ngolu tomona na eka ndenge ezali boboye bake tomona na eka na 2020 na 2021 na tomona nite nzamba sali biso ngolu lelo ndezali première prédication na biso ya 2021 eza makambo nango ba surprise agréable ya malamu ya nzambo asali biso ngolu topusa nisu na pokwa lelo nesengo na mitema topesi bino merci po boze ebele po akoze la prédication émission yo nzambe apambola bino mingi na kombo na Yesu Kristo. Shalom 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 papa. Shalom shalom. Oh shalom musali na nzambe vraiment na yambio na kombo na Yesu Masia na émission yo. Merci merci maman. Merci. 100% Jésus. Amen. Esengo no zandene. Esengo eza makasi na motema vraiment nazali kopesa nzambe merci. Amen. Ndenge ya bateli biso asali ke tokota na 2021 na lisungi na ye. Vraiment pe asali biso ngolu lelo ya koleka kupona tina ko présenter émission oyo pona lokumu na ye esengo eza makasi na motema merci. Amen. Shalom, shalom libota na nzambe sengweza makasi penza nzamba zwa lokumu esengeli kake za lesengo impression na yo musali na nzambe 2020 tokole kakamba moko te na 2021 2020 décembre impression na yo na décembre impression nanga pona 2020 2020 ezaki na lisungi na nzambe nde peuple mobimba ya nzambe est traversé pour la kokota na 2021. Amen. Alors malgré les hauts et les bas, malgré les épreuves, vraiment kati na mokili pe na mabota ya bana nzambe mais nzambe ayebaki kako triompher. Amen. Yesu a triomphaki pe asungaki bana na ye pe asalaki mokano na ye. Amen. Voilà. Décembre. Amen. Alors décembre et ceux dans koloba pona décembre ceux dans koloba lettre D ezali de nkoba détermination eza lokola pe délivrance donc nzambe asungi ke peuple na ezala déterminé pona tina na ye et puis ezwa délivrance ya kolongwa na 2020 pe kokota na 2021. Voilà. Amen. Shalom libota na nzambe. Oh wow. Merci. Lettre D. En tout cas penza détermination. Nzamba za malamu délivrance. Donc alongoli biso na 2020 akoti biso délivrance po belé ba moni ngote na ngolu na nzambe ya sali biso eza ngolu eza grâce au mérité te mozui ko ute pa na nzamba longoli yo na 2020 akoti yo na 2021 ya solo eza délivrance. Potomoni vraiment 2021 sur le bongo mois de janvier. mois de janvier nari kozwa kaka lettre J. Il y a mois il y a janvier. Amen. Et ça veut dire que J wana na ko lobango lokola nzamba azali je suis.
alobi aza je suis. Donc tant azo yebisa Moïse akute na Moïse aza kotinda Moïse akozo yebisa eke kende ko yebisa bango que je suis atindi ngai. Ozomona. Donc janvier iko ba ke Yesu Kristo waza nzambe aza na biso elongo. Amen. Le je suis nzambe aza na biso elongo en tant qu'Emmanuel yenda bandi na biso janvier abandi na biso mbula oyo azali le je suis alaza le Dieu présent dans ces mois et dans toute cette année. Nzamba aza je suis aza nzambe waza Emmanuel aza elongo na biso. To iko bange eloko mokote. Amen, merci papa, merci, merci. Libota na nzambe na janvier, aza je suis na biso. Je suis yo ayebisa ki Moïse o mitu na nzambe yo zotinda nga na peuple na yo. Na oyebisa bango ni na biloba je suis m'envoyé. Merci papa pour la révélation, des révélations lettre J. Je suis aza na biso, aza pe na yo muto Olanda biso eza aza te nzambe muto asali Yolanda émission oya mukwalelo je suis aza na biso kombo na ye ezwa lokumu to pamboli. Libota na nzambe thème na biso to baki to koloba na 2021 au première émission na biso to lobi God Fest. Na anglais yango wana God Fest na français ba oloba Dieu en première. Nzambe nde liboso, nzambe liboso. Na makambo nyonso nzambe liboso musali na nzambe papa na pusani susu pana yo zali susu invité na ngai ya liboso na kate émission 100% Jésus, Dieu en première. Eloko nini okoloba wana na mwa mukie. En tout cas, merci maman vraiment pour notre thème où Nzambe a inspiré pour toi et la kolobela na poko na lelo où etali Dieu en premier. Dieu en premier ezali molimo na Nzambe nde azali kosenga biso toyeba ete Nzambe nde aza le premier. Amen. Aza le premier kati na bavi na biso, aza le premier kati na makambo nyonso oto ko sala na bomo na biso. Amen. Donc Dieu en premier ezali tozo tatola ete Nzambe aza le premier. Yenda aza liboso, yenda azali na top aza likolo na nyonso nde tozo tatola ke Nzambe nde aza en premier na kati na bomo na biso en tant que bikelam na Nzambe pe en tant que bana na Nzambe yango nde na koloba d'abord na mukuse na thème oyo ezali koloba Dieu en premier. Donc Nzambe nde azali mutu liboso ya kolinga ya ko considérer pe ya kosalela. Amen, amen. Nzamba zwa lokumu ye penza aza liboso na biso Nzambe nda aza liboso na biso Nzambe liboso makambo nyonso na simeza temi moko très important sengeli Nzamba za liboso na biso ndengo lobi na makambo nyonso Nzambe sengeli azala liboso kaka na ide wana yo loba Nzambe liboso est-ce que toko zwango pe na makomi na Nzambe na passage moko ekozala poto comprendre ngo isu malamu Nzambe aza liboso Nzambe liboso ndene kana temi nanu ndengo loba papa. Que Dieu soit loué maman. En tout cas soki tokoti na mukanda na Nzambe na Bible Bible zo yebisa biso na Colossiens so to ikozwa biso nyonso Colossiens chapitre 1er na verset 16 verset 17 Colossiens tozwa makomi na Nzambe libota na Nzambe na Colossiens chapitre 1er verset 16 à 17. Colossiens chapitre 1er verset 16 à 17. Amen. Totangi mukanda na Nzambe na Colossiens chapitre 1er verset 16 à 17. Soki na wiko banda na verset 15 Bible zo yebisa biso il est l'image du Dieu invisible, le premier-né de toute la création. Amen. Awa mukanda na Nzambe ezo yebisa biso na uitali Yesu Masia. Yesu Kristo azali elilingi ya Nzambe oyo azomona na te. Yesu Kristo Nzamba tindaki ye komimonisa na mokili. Dit azali image ya Nzambe oyo azali invisible. Donc Dieu s'est manifesté, Dieu s'est révélé au travers Jésus-Christ. Yango Bible zo yebisa biso
Jésus-Christ est l'image du Dieu invisible. Amen. Nzambe oyo azali komonana te, ayaki komonana na kati na biso to na mokili, na nzela na Yesu Masiya. Yango Bible ezotatola eza kobanda koloba ete, il est l'image du Dieu invisible. Qui est celui-là qui est l'image du Dieu invisible? C'est Jésus-Christ de Nazareth. Oyo biso to ekotatola leo na pokwa lelo. Donc, il est l'image du Dieu invisible. Le premier-né de toute la création. Yende mwana ya liboso. Oya botamaki. Na ekela mumobimba. Amen. Voilà. Abi, ce tokiti, tokoti na 16. Abi, car en lui ont été créées toutes les choses. Poete na kati na ye. Ekelamaki biloko nyoso. Qui sont dans les cieux et sur la terre. Biloko nyoso o eza na likolo. Pe o ezali na mokili. Amen. Les invisibles et les visibles et les invisibles. Amen. Donc biloko nyoso ekelamaki na likolo pe na mokili oyo to na mabele oyo o ezomona na to ezomona na te. Trône, dignité, domination, autorité. Amen. Tout a été créé par lui et pour lui. Bokonzi nyoso, ba principauté, biloko nyoso, dignité nyoso, domination nyoso, autorité nyoso. Nyoso ekilamaki na Yesu Masiya. Pepo na tina na ye. Alléluia. Voilà. Donc, Abaza Koebi Sabiso, na 17 abi, il est avant toute chose et toute chose subsiste en lui. Wow. Donc, ce Bazali Kolobanabiso était Dieu en premier. Et Zali Polagotalisa, d'abord position Yanzambe na existence mobimba. Amen. Zambe azali oyo azali likolo. Wa tombwa na likolo. Wa fanda na esika na kembo. Alors, akeli nyoso na kati na Yesu Kristo. Na nzela na Yesu Kristo. Nde nyoso o eza ko existe. Amen. O ezo monana na o ezo monana te. Ekelamaki kati na Yesu. Amen. Ekelamaki na nzela na Yesu. Ekelamaki na Yesu Masiya. Pe ponatina na Yesu. Ça veut dire pour la gloire de Dieu. Amen. Tout ce que Dieu a créé, il avait créé pour sa gloire. Nanzela na Yesu Masiya. Donc, position ya Nzambe, ezali position moko, oyo ezali ya likolo na nyonso. Amen, amen. Alléluia. Likolo na nyonso, libota na Nzambe nyonso esalami po na ye. Balobi nyonso, don ndenge ezali bo nyonso ekelami na ye pe po na ye. Nyonso ekelami po na ye. Donc biso tokelami po na Nzambe. Bazotalisa biso origine d'abord ya biloko nyonso. Ezala humanité, ezala batu, ezala biloko ya mokili, ezala banzete, ezala banyama, ezala tout ce qui existe, tout ce qui est visible et invisible. Amen. C'était créé par Dieu. Donc Nzambende azali auteur, aza auteur ya existence nyonso. Akeli biloko nyonso wana na nzela na Yesu Kristo. Sorry papa, Yes, un instant. thank you. Donc olingi kako expliquer biso ke Nzambe yenda za top. Ebandeli ya makambo nyonso olakisa biso puissance na ye. Nde makomi na Nzambe elakisa auteur ya nyonso. Voilà. Nyonso ekelami na ye donc puissance na ye. Voilà. Zamba Bible zo epsa biso d'abord aotalisa biso origine ya makambo nyonso. Alléluia. Origine ya existence. Baotalisa biso ebandeli ya nyonso. Amen. Oyo nyonso toyi komona. Na oyo nyonso tomona te ekelamaki na Nzambe na nzela na Yesu Masiya pe po na Yesu Kristo Masiya. Tout a été créé par lui et pour lui. Amen. Ça veut dire quoi? Par Jésus-Christ et pour la gloire de Jésus-Christ. Pour la gloire de Dieu au travers Jésus-Christ. Oh, wow. Oh, Nzamba zwa lokumu. Donc, Nzambende azali auteur ya existence nyonso. Na nzela na Yesu Masiya.
Alléluia. Amen, amen. Libota na nzambe. Gloire à Jésus-Christ, maman. Nzamba azwa lokumu, azwa lokumu, papa lingo epiception. Donc avant, biso peto bota nzambe déjà ebaki. Yes, nzamba ebaki parce que aebisi Jérémie, abi que avant tori kotangango pour la compréhension malamu s'il vous plaît. Tokena na Jérémie. Tokena Jérémie chapitre 1er. Jérémie, chapitre 1er, Jérémie, chapitre 1er, verset 4 à 5. La parole de l'Éternel me fut adressée en ces mots. Amen. Avant que je t'eusse formé dans le ventre de ta mère, je te connaissais. Alléluia. Zambé a se révélé na Jérémie. Yangone zala malamu, Zamba se révélé panayo. Parce que souka se révélé panayo, oko soso la makambu, ndenge mokili mobimbezo soso la te, ndenge batunyos ba soso la te. Atozolo bela, ndenge Zambé a se révélé. La Bible dit, la parole de l'Éternel me fut adressée en ces mots. C'est Jérémie qui s'exprime ici, en disant, la parole de l'Éternel lui fut adressée en ces mots, avant que je t'eusse formé dans le ventre de ta mère. Liboso na formé yo, na libumwa mama na yo. Ça veut dire que Jérémie, esprit à Jérémie, est qui na disposition en Zambé. Zambé moutou a créé qui esprit à Jérémie. Avant a formé yenzoto na katina libumuya mama. Jérémie, esprit na ye, est qui na disposition en Zambé. L'esprit de Jérémie était dans la disposition de Dieu, était entre les mains de Dieu. Tango a soufflé ango, a tiango a katina libumuya mama, peut exister en forme d'humain, en forme humaine. Avant esprit wane la tanzoto, Zamba ebaki Jérémie. Pour te dire que avant même Moutou abotama, Moutou akota na libumwa mama na ye. Azala lokola mwana na kata libumwa mama. Moutou azalaka esprit na disposition en Zambé. Moutou azalaka esprit na maboko na Zambé. Alors, den Zamba tinda ka esprit e koti kat na Moutou et lati nzoto. Donc, Zambé a pesaka esprit zoto na kati a formaka zoto ya mutu na kati na libumu ya mama na ye. Yango Bible lobi, Zamba zoepsa Jérémie lobi, avant que je t'eusse formé, avant que ngaina formé yo, avant que ngana sala esprit na yo, ezwa forme ya nzoto, elata nzoto, ngana yeba, je te connaissais. Abi, je te connaissais. Amen. Abi, je te connaissais. Avant que avant que tu fusses sorti de son sein, à toi comprendre que esprit à Jérémie et kotaki na katina mama nae. Après Zambé a latisiango zoto, a pesango forme. Mais avant pesango forme, Zamba ebaki. Qu'est-ce que signifie Zamba ebakiye? Mama na ye ayebakiye, mais Zambé muta ebakiye. Donc azaki na maboko en Zambé. Zamba ebaki identité ya Jérémie. Zambé nde azaki témoin oculaire, témoin en premier ya existence ya Jérémie. Alors, tango a permettre que esprit ya Jérémie ekota na katina libumu ya mama avant que esprit wana elata nzoto, Zamba ebaki Jérémie en tant qu'esprit. En tant qu'esprit. Avant lata nzoto, avant azwa forme ya moto na kati ya libumu. Zamba ebaki Jérémie. Donc avant azwa forme, avant que Zamba yemoko pe balobi ke avant que je t'eusse formé, c'est que Zamba yemoko ndazo formé. Donc mwana oyo zo bota. Ou bien mwana yo ko bota. Zambé akotinda esprit na ye kati na yo, nde ako forme mwana wana na kati na libumu na yo. Ako pesa ye nzoto. Yango wana oki ko banga te,
atoza na zemi, atoza na mukumba, wiko banga te, nzambe apesio mwana, nzambe oya pambolio, yemoko aza kozwa soin ya mwana wana, akopesa forme ya malamu esengeli, na mwana wana, pe akobatela ye, après 9 mois, okobota na kimia, pour la gloire de Dieu. Amen, amen, amen. Ni musali na nzambe, nzamba pambolo makasi papa. Ya solo na comprendre makasi oye bisabiso ndenge mukanda na nzambe elo ba 20 kutu yo sama libuma esenge to banga nzambe. Ya solo zong sibiso na temo esenge to banga nzambe to mona grandeur na ye. Munene ya mutu wana nde to lobaka na kata mukilio. Donc exemple ata ba parents na biso. Oko loba na kata exemple wana ata ba parents na biso baza na kata mukilio avant mwana ya. Tant to ya na kata mukili ba parents na biso basaka quelque chose. Ça veut dire que ba parents baye bakate mwana nini akuya na kati na bango. Mwana nzambe mutaye bakaye. Parce que azalaka esprit en nzambe. Ata bino baboti bosengi nzambe mwana. Mais nzambe nda akosala choix ya esprit nini ya mwana akotinda na kati na bino. Pwete akota kati na bino. Nzamba formé ye alatisa nzoto. Amen. Donc origine ya mwana ezalaka kotepa ezalake pa nzambe. Amen. Mwana utake pa nzambe. Appartenance ya mutu ou bien appartenance esprit ya mutu ezalake pa nzambe. Baboti baye bakate. Basenga ka nzambe pesa biso mwana, pesa biso mwana. Mais baye bakate lolenge nini mwana lolenge nini ya mwana o nzamba otinda. Non, nzamba kotinda mwana, akotinda esprit. So alinga pambola atindi esprit. Pe esprit wana elati nzoto nde ekoti na libomu. Nde o réaliser que mama akomi na lipamboli ya mwana. Baboti baye bakate. Donc mutu auta kepa nzambe. En tant que esprit, nde akakolata nzoto nde afandi na libumu ya moboti ya mama. Amen, amen. Alors, baboti tango babotaka basalaka devoir na bango, baboti. Même origine ya mutu wana o bango baboti eza nzambe. Amen. Na kombo na Yesu Masihi. Amen, amen. Papa nzamba pambolo donc o lingo expliquer biso ka God first o l'accession munene na nzambe. Donc awa mama s'il vous plaît, awa nazali kolakisa origine ya mutu. Mutu azalaka na en réalité en l'homme c'est l'esprit. Origine ya mutu ezali spirituel. Mutu auta ke pa nzambe, molimo wa mutu auta ke pa nzambe parce que Dieu est esprit. Donc soki nzamba tindi mutu, soki nzamba tindi esprit na ye kati na yo eye elati nzoto obengango mwana na kati na libumu. Donc nzambe nde azali auteur ya toute existence. Mwana utaka epa mususu te autaka epa nzambe. Voilà, donc nzambe nde aza auteur, nzambe nde aza na top, nzambe nde aza na makoki nyonso. Amen, amen. Baboti babota kaka mais nzambe nde apesaka. Alléluia. Amen, amen. Mutu apesaka ezali nzambe yenda pesaka mwana autake pa na nzambe asolo ko expliquer biso. Donc il faut to reconnaître nzambe. Il faut to tcha nzambe first to ebake ata na boti ata na boti bana oyo baote pa nzambe. Donc il faut na eba origine ya bana wana baote pa nzambe. Nzambe nde apesaka nzambe nde liboso. Il faut to considérer que nzambe nde azali first aza source ya existence. Amen. Libota na nzambe nzamba zwa lokumu ya solo vraiment yebisi biso malamu papa nzamba pambolo esengeli biso to yeba origine na biso. Mutu ayeba origine na ya koyeba pa tosa mokeli na ye. Oyeba kende ezali bona salami na nga moko te. Loko exemple moko na opese la kisakaka na ndenge yo uti koyebisa biso origine na biso to opese exemple lokola baboti na kati ya mokili nde babota mwana soko ye. Oye na kati ya mokili oza ba para moko yo kombo na yo ndengo olanda biso na kati na pokwa lelo yo mutomi pesa ki kombo te bakoyebisa oke kombo na yo bo eza pe na batu moko bande uzalaki bebe bazomema yo batu ango eza ba paro nzamba tindeli yo bango na okota kaka na meme ide na oyo lobi papa origine tango yo ye na kati ya mokili eza batu moko bamemaki yo mutu moko zalaki na libumwa mama sanga yaki na papa boti yo metango bibi na kati ya mokili bango baomema yo bazobatela na kati
kata berceau kolala ndeni bango bazalaki ti balakisi yo nzela. Donc na memi kaka motu moko esengela yeba na ndenge papa yo lobi acha Nzambe first na kata bomoi na. Donc ko considérer que ce qui naza ko exister esprit nanga euta epa Nzambe. Amen. Zoto o naza nango, kitoko o naza nango. Lolenge nyoso naza nango boye na ya malamu. Euta epa Nzambe, Nzambe muta forma kinga. Zoto naza nango, Nzambe muta pesinga yango. Je veux dire qu'on reconnaît, je veux dire nazali ko adorer Nzambe po na uta epa na ye. Naza ko adorer Nzambe parce que a formanga nzoto, a pesa yo nzoto. Ya bien. A pesa yo être, oza être vivant, oza na esprit, oza na âme, oza na nzoto, oyo Nzambe a forma. Atinda na mokili. Outa epa mususu te, outa epa na Nzambe. Origine na yo ezali Nzambe. Donc Nzambe nde azali source ya existence na yo. Donc il faut reconnaître que Nzambe en premier. Avant de reconnaître que Batou, na reconnaissance, mais awa tolobela, tozo tia Nzambe liboso. Donc tozo tala ke Nzambe nde azali auteur ya existence na biso, Nzambe nde azana top. Ezala baboti na biso, ezala biso moko, touta epa na Nzambe. Amen, amen. Musali na Nzambe nga ya lobi kaka wana na oloba kopesa ngo makasi makambo lobi azo terre na biso existence na biso nyos to exister po na ye. To oloba kaka tango ba pesi yo nini kombo ba para ba pesi yo kombo bango basungi yo tango zaki bebo koza kokola ndene soko liate. Eza pena mutu moko lolenge moko na kati ya mokili yo ndenge biso tozalaka siko Nzambe leki avant kutu yo ya ye mutu azwaki soin na yo. Ye mutu abongisaki yo liko na nyonso Nzambe mutu asungi lokwa ba parents kuto bazaka limité ya mokili yo. Na ngina bazaka limité me bango bazwaka soin ti yo kola bango mbayebi yo bapesi yo kombo. Balakisi yo pe école ndenge zali bo école yo première yango poko to koyeba ndene za kwa voiture. Na ngina loba mutu. Donc mutu asali voiture nde azali les fabricants, aza fabricant au fait nde ayebi ndenge nini atie voiture wana na marché. Vous comprenez, atie voiture na marché ayebi marque nango ayebi ndenge asaleli yango. Donc awa tozali kutala Nzambe liboso. Dieu en premier. Amen. To ko adorer Nzambe parce que ye nde azali auteur et existence na biso. Amen. To ute pa na ye, tozo considérer, to ko considérer ye, to ko chaye en premier parce que azali le seul et pas wapi et pas na nani biso to uta. Origine na biso ezan Nzambe. Yangwana s'il faut to reconnaître ou bien to adorer ye, to sala nyos, to yeba, eskanyos tozali na sena moy, to yeba ke tozali bana na Nzambe, to ute pa na Nzambe. Donc tozoloba Nzambe en premier. Mettre Dieu en premier, en priorité. Amen. Yango ezali thème na biso apoko lelo mama. Amen. Mettre Dieu en priorité, Dieu d'abord veut dire Dieu en premier. Tolobela Dieu en premier. Amen. Maman Marie Nathalie. Gloire à Jésus-Christ. Dieu en premier, yende liboso. Et là qu'on dit toiko sala pona tina kotalisa ke tozotia Nzambe en premier na vie na biso mama. Papa tobeti sete wana makasi pona mutu ayeba kende ezali bo mutu asala voiture yenda kopesa koyebisa olinde conduite osandeni na kata mutuka wana. Tobeti sete po mutu moko ayeba ndenge yo zoloba ayeba ke Nzambe mutu asala esengela vanda nie kamela. O kotambwisa mana yo moko toyebi te lolenge nini okosala na sena moyo mutu ayebi yo ndako o ayebi yo ndako lakisa ona kata mokili. Voilà. Eza lokola nangina lobake lokola touta epa na Nzambe, lokola Nzambe nda azali auteur existence na biso, il faut to respecter. Amen. Il faut to adorer ye. Amen. Il faut to kumisa ye. Il faut to tambo na ba principe na ye. Eza lokola to botama na nzela baboti. Il faut to honorer baboti, il faut to respecter baboti. Il faut to servir baboti. Amen. Mais au-delà de Baboti, il y a un Dieu qui les a aussi créés, qui a aussi créé les parents. Amen. Donc, na Baboti, na Bisobana. Alléluia. Amen. Il faut te respecter Nzambe. Amen. Il faut te bang Nzambe. To tia Nzambe en premier lieu. Amen. Na motema na yo.
na molimo na yo, ne tamboli na yo, reconnaître que Nzambe nde azali en premier. Il faut azala en premier na vie na yo, na conduite na yo. Il faut Nzambe, il faut considérer et que Nzambe nde faut na respecter mutaliboso. Na tosa mutaliboso, na salela mutaliboso, na considérer mutaliboso. Alléluia. Parce que oui kozana na baboti pendant un moment, okoki kozana baboti pendant un moment, après okoli okomi majeur, okomi mature. Okomi adulte, okolinga otika baboti, okene kosala libota na quelque part. Amen. Et si ko kokede baboti bazana yote. Mais ce qu'on doit reconnaître Zambe même ya baboti na yo. Ozo reconnaître que Zambe wana oya tambola ki na yo. Esika okokende okoyeba kaka kotambola ndenge Nzamba lingi. Oko honore Nzambe. Amen. Yango wana tozo tosa baboti parce que to uta na nzela na bango. Mais tozali ko honore bango ko landisa ndenge toza ko honore Nzambe. Amen. Ndenge tozo tosa Nzambe. Vous comprenez, maman? Amen. Donc, na baboti, na biso, il faut biso nyonso to reconnaître que Nzambe azali auteur et existence na biso. Il faut to tia Nzambe en premier, na bomo na biso, to sans Nzambe, to banga ye, to salela ye, to servir ye. To sala oya zolinga pona na kati na bomo na biso. Amen. Amen. Yangonde na ko ibisa o mama Marie Nathalie. Nzamba zwa lokumu to comprendre lingi vraiment wana beti c'était mingi papa Nzambe ya pambolo to comprendre to ko lekate God first sengeli o lakisa biso pe God angwa za first Nzamba za first ndenge nini yango lakisi biso to yeba ko yeba ndengo pesi pe exemple ba parents nde to tosa bango siko muto akeli ba parents na biso esengeli to tosa epo enda simbi souffle na biso nyonso ya solo na kati ya explication no lobby meminga to yeba ete biso nyonso tokela mepa na ye tozali pona ye elingi koloba ke sengeli biso to tia Nzambe a priorité ndengo lobaki. Donc amen. Donc to sala Nzambe priorité na biso. To sala Nzambe awa ezali koloba te païen na chrétien. Donc mutu waza na 5 sens. Wazali na logique, azali na azo kaebo kanisa. Donc Nzambe akela mokili mobimba. Amen. Akela batu nyonso. Ozoka mama. Akela batu nyonso. Mais ezana batu oyo bae ko reconnaître que Nzambe atindaki Yesu Masia toyeba na kondimela ye pona kobikisama poto kota na bokonzi na likolo. Mais ataba o nanu bandimeli Yesu Kristo te. Oyo tamsu na poka na eloba ondimela Yesu Masia. Ba reconnaître que Nzambe akela bango po ba adorer bango, po ba adorer ye. Ba salela ye. Ba reconnaître que ye na bomo na bango. Ba yeba ke yende azali source ya existence na bango. Il faut ba considérer pe Nzambe. Ba linga Nzambe. Amen. Et en fonction ya bolingo na bango epa na Nzambe, de ba koyeba tina ya bomo na bango na sena moi. Donc yango nde na ko biso mama Nathalie. Amen. Nzamba zwa lokumu donc Nzambe en priorité. Nzambe koyeba ko tia Nzambe en priorité, ça veut dire il faut qu'on servir Nzambe. Il faut qu'on dimela Nzambe. Il faut qu'on tosa Nzambe. Il faut qu'on salela Nzambe. Il faut qu'on luka intérêt en Nzambe liboso. Na existence nyonso ya vie na yo. Koyeba ete Nzambe azali eloko nini nalingi pona nga na sala pona lokumu na ye. En tant qu'être humain, il faut yeba ke ezala mutu moko o atindanga na mokili. Eza Nzambe. Malgré baboti babotanga, mais ezala mutu moko oyo atia souffle na ye na kati nanga. Amen. Oyo ke soki ta mususu alingi azwa souffle wana baboti bako intervenir te. Bazana liloba koloba te. Bazana esika ya ko empêcher te parce que ye asalaka o eza mokano na ye. Amen. Soki palinga pesa vie atunaka mutu te apesa ga vie. Soki palinga pambola yo akopambola yo atuna voisin na yo te. Soki Nzambe alinga salo bolamu atuna ennemi na yo te atuna voisin na yo te atuna te mutu alingaka yo te.
lokola lingi yo a décidé ko selo bolamu ko banda na janvier oyo nzambe selo bolamu sans que atuna camarade na yo sans que atuna muto yo tamsusu omona neti kalingaka ote. Amen, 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 papa. Sorry, esengeli toto sanzambe to banga nzambe makasi to sala nzambe sengo mitema na biso. Donc to luka priorité ya nzambe to sala makambu oyo ezali ko tia nzambe na vie na biso muto aliboso oyo ezotalisa ke tozali ko considérer tozo reconnaître que biso toza bikelamu tozali bana na nzambe. Amen. Toza ko exister po na nzambe. Amen. Tozo vivre po na nzambe. Bible lobete, tout a été créé par lui, par Christ, par Jésus-Christ. Zamba keli biso na nzela na Yesu. Amen. Et ce qui wana te, et kobake pour lui. Donc to vivre pour na nzambe. Mais to vivre ka pour na biso morote. Donc muto vivre au kantake, il faut vivre pour na yemoko, à s'enrichir pour na yemoko, à s'en magan pour na yemoko, à ça qu'on s'est trompé. À ça qu'on s'est trompé. Parce que la Bible lobby, tu vivre pour dans Nzambe. Alléluia. Amen. Alors, tant que tu vivre pour dans Nzambe, azo laksa intérêt en Nzambe na vie na ye. Donc, azo tia Nzambe liboso. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Amen. Hein? Amen. Mettre Dieu en premier. Alléluia, gloire à Jésus-Christ. Tokei Mama, Totanga, Psaume 37, verset 4, s'il vous plaît. Amen. Tozui makomi na Nzambe, na Psaume, chapitre 37, verset 4, Tozotanga. Psaume 37, verset 4, Totangi na kombo na Yesu Masia. Fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Fais de l'Éternel tes délices. Alléluia. Amen. Awa baza kotal sabiso. Je crois que c'est David Mutaza Olobango. Bazo tal sabiso tina ya Nzambe. Avant même kokota na makamsuso na koloba na verset oyo. Ba tal sabiso tina ya Nzambe. Ça veut dire que Nzambe azali source ya bonheur. Amen. Nzambe azali mutu oyo, azan Nzambe oyo soki osali nanu ye priorité na yo, résultat na yango eza bonheur. Amen. Résultat na yango eza joie. Résultat na yango eza prospérité. Soki osali Nzambe source ya bonheur na yo, osali Nzambe source ya motema na yo. Amen. Résultat nango eza salut. Soki osali Nzambe priorité ya vie na yo, eloko ya liboso okozala sauvé. Amen. Fais de l'Éternel tes délices. Pourquoi de l'Éternel? Pourquoi baikotia de l'Éternel? Pourquoi balobite fais de ton travail tes délices. Fais de ta femme tes délices. Moi, je suis au linga mingi wana. Balobite ke yo sala tes délices. Musala ozwa kambongo ebele wana. Balobite o sala yango délice a motema na yo. Kibokonzi oyo yo za nango wana. Balobi yo te ke o sala na yango ba délice ya motema na yo. Position sociale oza nango wana. Bayebi yo te o sala na yango délice a motema na yo. Mbongo oza nango. Bayebi yo te o sala na yango délice a motema na yo. Rebo shikara baba. Yesu aza Nzambe. Mukanda oza nango wana. Pona baza na poto. Alléluia. Peu importe bozwi oza nango. Peu importe rang social oza nango. Peu importe gloire oza nango. Peu importe kitoko oza nango. Bible na Nzambe. Eyebisi yo te osala na position na yo wana délice a motema na yo. Parce que maman, il y a des gens qui ont beaucoup d'argent.
Mutatala habité. Ngana président. Azui abosani nzambe. Azui ki président swana. Abandi kosala na yango. Délice à motema na ye. Qu'est-ce qui signifie délice? Eza eloko ezali kokotisa on na esengo. Ezo komisa yo na esengo moko excessif. Ezo pesa yo esengo extrême. Esengo ya koleka. Mais Bible ezo ebisa biso awa pona bana na nzambe. Même pour ceux qui ne connaissent pas Dieu. Parce que parole de Dieu est pour la moutounyoso. Fais de l'éternel tes délices. Alléluia. Amen. Tous à quoi évoluer. Tous à quoi évoluer. Gloire à Jésus-Christ. Balobite, sala na mbongo na yo, ba délice, ya motema na yo. Alléluia. Sorry. Balobite, sala na mbongo na yo. Sala na poste ya travail na yo délice. Poste ya travail o epesa ko mbongo wana. Balobite, sala na mutuka na yo ya kitoko wana. O kesoko koti. Moi makasi ya libanda. Na kati ya mutuka otambwisa climatiseur makasi malili. Donc ozo vivre hiver na kati ya voiture mais libanda ezali saison soki de pluie. Eza moi makasi, eza haute chaleur. Balobi te osala na mbongo na ba délice ya motema mama nazo ya. Balobi te osala na service na yo ba délice. Ya motema na yo. Ndaku na yo. Bible zo esabiso awa eza nzambe mutalo bananzela David. Imaginez David azaki mutampa pambate. David azaki roi sur Israël. Azaki mokonzi, tout un roi. Mais David na motema na ye atali bokonzi na ye, atali règne na ye, atali splendeur ya pouvoir na ye, atali splendeur ya bozwi na ye, ake koloba, fais de l'éternel tes délices. Pourquoi l'éternel? Pourquoi David na bokonzi na ye, azwaki bokonzi na ye te, abandi ko sepela nango abite, loko na zwi bokonzi boye, na banda ko sala na bokonzi yango, ba délice ya motema nanga. Loko na zwi bokonzi boye esili na ngotale su mutu mususu te. Na zesu na likamba oloba su te. Mutu akoloba nge su likambu te. Pourquoi ake koloba ke de l'éternel? Pourquoi David ake zo nzambe loko la base ya motema esengo na ye? Base ya esengo ya motema na ye. Mutu musu omona so akomi poto amoni ke vi na ye esili. Azui lola. Non. Okomi kosala na poto délice ya motema na yo ya vie na yo. Or, en tant que bana nzambe, nzamba lobi bongo te na Bible. Nzamba lobi te so okomi na poto, ndo sala poto délice ya motema na yo. Nzamba lobi te so okomi président, o sala ki présidence na yo, délice ya motema na yo. Bible lobi bongo te. Nzamba lobi te ke soko obali ndengo obali bongo osala kaka na libala na yo les délices de ton cœur. Osako bota te oboti osala na bana na yo les délices de ton cœur. Pourquoi David en tant que roi azaki mutu apamba te? Pourquoi David en tant que roi ake koloba que tosala de l'éternel le délice, les délices de ton cœur. Fais et dans recommandation. Awa mutako tosa ngo ezaka mwana nzambe ya solo. Amen. Ezaka mwana nzambe. Ça veut dire que David ake kotalisa batu ke ndenge batu basepelaka na biloko, ndenge batu basepelaka na bokonzi. Ezali lolenga malamu te akosepela. Lolenga malamu akosepela ezali kosepela na nzambe. Ete nzambe azala source ya esengo na yo. Nzambe azala cause, azala en premier source, cause ya esengo na yo. David aboya ki kosepela na bokonzi na ye. Alobi ke tika na sepela na nzambe liboso. Na sala na nzambe délice ya botema nanga, po ete nzambe wana azala
fondation cause ya esengo nanga. Aza la base maman ndengo zoloba wana. David atalaki na bambongo na ete, atalaki bokonzi te, atalaki te la palais royal ndenge atongaki yango aza ofanda na kati nango, atalaki mwasi na ya kitoko te o aza kolatisa butu pe moi. David atalaki biloko nyonso wana te, mais David miso motema na ye ekende kotala kozala fixé et par l'Éternel et par la nkolo Nzambe. Abi non, na vi nanga na bokonzi nanga na kosala na Nzambe na lola. Et pas wapi na uta na kosala Nzambe les délices de mon cœur. C'est alors que lolenge ya kolinganga na sepela nda kopesa nga lolenge ya kosepela pe biloko nini na kosepela na yango na bokonzi na ngai na vi na ngai. Donc David asalaki de l'Éternel, asalaki na Yahweh, asalaki na Nzambe source esengo na ye, base fondement ya esengo na ye, source tina ya esengo na ye. Nango zoloba bino bato mboka, bino bafandi na mokili, bosala na Yahweh, bosala na Nzambe tina ya esengo na bino. Délice eloko oyo eleki kitoko ya makasi. Eloko na ko sepela nango makasi. Eloko motema elingaka nango mingi ezala Nzambe. Ezana Nzambe. Amen. Po Nzambe apesaka lobiko, po Nzambe apesaka bokonzi na likolo, po Nzambe apesaka le royaume des cieux, Nzambe apesaka justice ne Dieu, Nzambe apesaka salut, apesaka kimia, apesaka esengo ya solo. Nzambe apesa libala ya solo. Amen. Mais avant zwa libala, il faut na Nzambe azala esengo na yo. Sepela no na Nzambe, peut-être Nzambe apesa yo oyo ozosenga ye. Ye moko akosunga yo oye bakosepela malamu. Gloire à Jésus-Christ. Amen, amen. Libota na Nzambe, merci papa. Nzamba pambolo donc kana likambo wana uti koloba ya David asaya ki Nzambe sengwa mutema na ye. Donc amona ki ke bokonzine za limité. So na sali Nzambe sengwa mutema yanga te bokonzine. Si l'Éternel ne bâtit une maison, celui qui l'a bâti en vain. Donc David azaki mutamayele amona azwaki même révélation. Aweza révélation. Aweza likambo makama nzoto te. Aweza molimo. Molimo na Nzambe nde zoloba na nzela David. Aweza makama molimo. Poko tuna nde nini nazana mbongo na sipa nango te. Nde nini nazana mwasa kitoko. Lokwa maana tani ngozawana. Nde na sipa na ote. Nde nazana bane bele. Nazana mbongo nazana mituko nazana ba villa. Ba compte partout dans le monde. Ndeni nazala ba compte belé na sepanangote. Na sala na ba compte wana te, ba delisa motema nanga. Mais David a dit non, nga pe nazala na ba compte. Nga pe nazala na ba compte, nazala na bandako ebele. Nga kunda za roi. Nazala na bokonzi. Batu bazo servinga, modèle na modèle. Nga pe nazala ki na titre na mboka. Nazala ki le chef suprême de la nation. Mais pona nini na tchaki motema na ngai te na bokonzi nanga. Parce que c'est éphémère. David a compris que source ya esengo na ye za Nzambe. Parce que Nzambe aza éternel. Nzambe azange bandeli, azangi suka. Afondaki esengo motema na ye. Et pas ya muto azangi suka. Azange bandeli pe azangi suka. Mokili eyebi te abanda ndenge nini pe abanda wapi. Mokili banda ebanda. Banda biso toyebi ke mokili ebanda. Mokili wana eyebi te ndenge nini Nzambe abanda pe aosuka ka wapi pe aotikala pe kosuka te. Donc David afondaki motema na ye et pas éternel ou azangi suka. Alléluia. Nzamba zwa lokumu libota na Nzambe ya solo papa Nzamba pambolo zo pusa biso ka liboso na Nzambe po mutu moko yo zo landa biso na ndaku esika nyonso zali atane esika musala oyo landa biso esika nyonso ndengo zo pema la kata salon na ozo landa biso na chambre Nzamba ekoye biso kata mukolo lelo émission na biso 100% Jésus sengelo fondé.
esengwa mutema na epa nzambe nzamba za la base na ya comprena ki ete bokonzi wana eze éphémère ekosila nango mokolo moko babandaka na kokufa na ngape ngam na simbi pema na ngai te ofonde kofonde esengwa mutema na opa mama te po akoleka ofonde esengwa mutema na ote pa yaya te pa mwasi te me fonde esengwa mutema no mama kuto oyo otya mutema nde tozali boyo toza bapara papa tolobaka na bana kobima te ndenge ezali boso na moni obimi miniti moki olobi obandi koronfle na kiti baya mosusu kuta okosote na ye pa bimi na fenetre ebele basala yango yo olali elakisaki ata oganga kosali nini ozala na ntan moko okatani mpenza olembi olali ko do bokonza mokili oyo David akomprenaki yo mpe na kati na poko na lelo nzambe osenga biso ndenge oyoka biso eza hasard te nzambe asungi mpo oyo oyeba ete sengeli ofonde motema na yo epa na nzambe aza esengwa motema na yo nzambe azala le premier na motema na yo le premier ya koadore koadore mbongo na yo te koadore pouvoir na yo te koadore bokonzi na yo te koadore bureau na yo te ndako na yo te koadore mbongo na yo te koadore mpe kitoko na nzoto te mais tia nzambe azala mutu liboso oyo yo ifo otia na motema na yo na vie na yo oyo sengeli oadore oconsidere mutu liboso mpe olinga ye lokola ya linga yo olinga ye mpe osalela ye kopesa vie na yo na biloko ya mokili nanu te kopesa mpe vie na yo epa bato baoleka te parce que yo moko mpe okoleka mais pesa vie na yo epa mutu alekaka te oyo eza Yesu Masiya oyo eza Nzambe. David akomprenaki abi te malgré bokonzi oyo Nzambe mpe ye moko nde apesi nga mais ngai nakosisa bokonzi ekosila même na profite lokola naza na bokonzi natia Nzambe azala le délice de mon cœur. Alléluia. Azala mutu ya liboso mutu ya tina oyo ngai d'abord il faut nasepela na ye nasepela na kozwa bokonzi te parce que bokonzi oyo nazwi eza ya manda bato nde bapesa nga manda lelo nazali na manda na osepela mais soki na profite te na manda na nga natia Nzambe azala base ya vie na nga base ya bokonzi na nga base ya bomo na nga base ya esengo na nga ntango ekosila na osuka wapi abi mpe te ke bato bazala le délice de mon cœur abi Nzambe. Ça veut dire awa David aotalisa biso ke ka Nzambe nde azala base ya motema na yo. Na 2021 bien aimé tamsu tomikosaki mingi na bambuleleki kotia mutu azala base ya vie na yo te kotia pouvoir ezala base ya vie na yo te kotia mbongo ezala base ya vie na yo te kotia kitoko na yo ezala base ya vie na yo te kotia musala te ezala base ya vie na yo kotia yango te kotia me mayele na yo ezala base ya vie na yo te kotia bato bazali tout autour na yo base ya vie na yo te o base na nge elingi non mwana Nzambe alobaka te base na nge elobi elingi loba mwana Nzambe aso alobaka Nzambe alobi Nzambe alingi fo na sala o Nzambe alingi. Un véritable enfant de Dieu fait la volonté de Dieu et fait de l'Éternel la base de son cœur, les délices de son cœur. Soki Nzambe alobi nde nakosala. Loba liloba moko, mon serviteur vivra. Loba moko, mon serviteur sera guéri. Tout ça là en 2021, bien aimé. Tout ça là nous ne bandeli maman Marie. Tout ça là nous ne bandeli à 2021. Nzambe atindi parole na ye oyo. Bino na biso, tout ça là Yesu Christo, fondement ya vie na biso. Tout ça na Yesu Christo base ya vie na biso. Yesu Christo azala délice ya mitema na biso. Ya ba vie na biso peut-être yenda koyeba ndenini akosepelisa biso pe akoyeba nakofuta biso. Amen. Akoyeba kokisela biso oya bongisi akoyeba kosunga biso ndenge nini tokoki kosepela na 2021. Amen. Libota na Nzambe. Jésus-Christ en premier, Dieu en premier. Gloire à Jésus-Christ. Yango ana Jésus-Christ God first yenda zala first na bomo ina biso Dieu en premier. Yenda zala liboso na kata vi na biso mabeni nezalaka na muto achaka Nzambe liboso te.
na moto na kati ya mokili abinga kokipe na ngate na okotsa nzambe liboso te mabe nini. Amen, maman. Merci vraiment pour la question. Oebi, na Bible eza na couple moko oyo bazalaki na maison de pain oyo ebengamaki Bethlehem. Na Bible eza lisolo ya Elimeleke na mwasi na ye Naomi na bana na bango mibale. Amen. Tango Bible ezoloba Bethlehem ezobengango maison de pain. Bible ezolebisa biso, je pense na Jean, ceux qui na se trompé te, na Jean 6, hein, Kotanga, Jean 6, je suis le pain de vie, je crois. Donc, Bible sabiso, Bible sabiso, Jésus azoloba, je suis le pain de vie. Alors, quand on a Bethléem la maison de pain, ils ont la que et si quand on voit le pain comme Jésus-Christ qui est le pain de vie. Amen. Donc, ndaku o ezali na Yesu. Ezalo kola baolo belabiso et si ka présence dans Zambé ezali. Amen. Là où il y a le pain de vie, c'est là où il y a la présence de Jésus-Christ, c'est là où il y a la présence de Dieu. Amen. Alors, tango bolongwe couple oyo elongwe na présence dans Zambé, elongwe na maison de pain, où ezola sa présence dans Zambé. Elongwe na sika ya bomoi ya Nzambe ekei na Moab à cause ya maka patience, à cause ya maka révélation. Jean 6, 35. Papa. Merci. Tangelanga maman, s'il vous plaît. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus-Christ. Jésus leur dit, je suis le pain de vie. Celui qui vient à moi n'aura jamais faim. Alléluia. Amen. Wana Yesu Christo. Je suis le pain de vie. Jean chapitre 6, verset 35. Voilà. La Bible nous dit dans Jean chapitre 6, verset 35, bien-aimé. Toyoka maloba na Nzambe. Tobanda ane na maloba na Nzambe. Tobanda ane na Yesu Christo. Bible zoloba boye. Jésus leur dit, je suis le pain de vie. Tant on peut ça, exemple à couple Oyo, Elimelech na Naomi. Bazalaki na Bethléem. Bethléem oezaliko bengama la maison de pain. La maison de pain, c'est la maison qui contient la présence de Dieu. C'est une église, c'est une famille qui a la présence de Dieu. Qui vit à cause de la vie de Dieu. Qui vit à cause de la parole de Dieu. Qui vit à cause de la présence de Dieu dans son sein. Tango bolongo esika wana, sans même recommandation en Zambé, sans révélation, sans qu'on consulte Zambé. Nengo terme kolomo mama, terme Zamba inspira kyo, il faut consulter Dieu avant d'agir. Bien aimé, tango yo longwe na présence dans Zambé. Olongwe na maison de pain, olongwe na maison ya vie en Zambé, na présence dans Zambé, à cause ya patience, à cause ya manque de révélation, à cause ya manque ya pardon. Pour na kaya couple Elimelech na Naomi, bazanga ki révélation, bazanga ki patience, pe ba consulta ki pe Nzambe te. À cause de la famine. Pour natina nanzala, ndenge Abraham pe alongwa ki esika azalaki po akene Egypte. Kuna pe akene pe kokosa. Donc na mukuse bien aimé, Elimelech na mwasi na ye balongwe na maison de pain po bakene voilà, na bakene na Moab. Pourquoi balongwa ki? Parce pour nanzala. Yo pende konanga. Ane bandi ota na présence en Zambé. Oza la présence en Zambé. Oza na esika on Nzamba za ko se révéler na vie na yo. Oza la présence en Zambé. Oza li na kobanga Nzambe. Okoti na ne na communion na Nzambe. Na kotosa Nzambe, na kosalela Nzambe. Na ko servir Nzambe dans humilité na crainte de l'Éternel. Oza la présence en Zambé. Mais keba ane oyo. Ce qui okoti na épreuve. Keba olongwa na présence en Zambé. So au continent épreuve ya kozanga, au continent épreuve, keba olongo na présence en Zambé pour que ne koluka soutien, lisungi na esika Nzamba zalite. Balongwa ki na maison de pain,
bake na Moab kuna bake kokutana na kufa parce que Moab eza mboka ou eza interdit, mboka ya malédiction, mboka ya bikeko ya ba o bazé ko sambela zambi, mboka idolâtrie. Conséquence na yango tant mutu azotia nzambe en premier te, azolongwa na présence ya nzambe, azali koservi nzambe te ndenge esengeli, tango aza kolongwa na présence ya nzambe, azoconsidere nzambe te en premier, aza kolongwa na présence ya nzambe, azokota na kufa. Alléluia. Azokota na kufa, azokota na égarement. Sor ya Elimelek akende kokufa. Sor ya bana na ye bakufaki, Naomi atikalaki ye moko. Mais nzambe akoki kosala Naomi grâce alongwe na Moab, azongi na maison de pain. Ndenge mwana wana, le fils de la perdition, le fils prodige, alongwaki na ndako ya papa na ye, po na tina na lokoso, posa ya mbongo. Alongwe na présence en nzambe, po na tina kokende koluka plaisir libanda. Ake kodiokwama, ake na kufa, mais nzambe asalaki grâce a revenir na ye moko pe azonga ki na ndako ya papa, azonga na makolo ya papa. Donc ane oyo tokeba na bepreuve, tokeba na kozanga, toza na makasi, tolongo na présence ya nzambe te, toza na raison te ya kopesa pour na kolongo na présence ya nzambe, toza na patience, toza la kotia nzambe en premier, to considérer nan ba intérêt nzambe, to servir nzambe, to linga nzambe en premier. Nzambe ko soutenir biso malgré les épreuves, malgré les tentations, tozala toujours plus que vainqueur, peut-être au monde a kembo na nzambe. Amen, amen. Nzambe gloire à Jésus-Christ. Papa ya solo lobi malamu donc kolongwa na présence nzambe muto achaka nzambe en première position te oya ki par nzambe te abina occupé te kufa ndezali, c'est désolation. Désolation. Voilà. Échec belé. Yango babi na Jérémie 17 verset 5 ba oloba, Jérémie chapitre 17 verset 5, ainsi parle l'Éternel, maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme, qui prend la chair pour son appui. Et ça peut être sous forme ya muto ocha nzambe te. Donc est-ce qu'on tient nzambe liboso te, obandi ko tia batu na place nzambe, obandi ko tia ba biloko na place nzambe, oche bokonzi na yo, oche mayele na yo, oche expérience na yo, oche mayele na yo, sagesse na yo, oche musala na yo, oche mwasi na yo liboso. Na présence en Nzambe, oche biloko mokili oyo, ezala batu, ezala biloko, ezala mbongo, ezala science, ezala eloko nini. Oyo eza à part Nzambe, soko chango liboso, okoyeba na kozwa désolation, okoyeba na kozwa échec, pe suka nango, eza déception, eza kufa, ezali ignomini. Amen. Nzamba pambolo papa, nzamba pambolo ya solo. Omoni désolation ezali vraiment échec makambebele so tangi kut na nini na 6e verset. Baolo bazali, il est comme un misérable dans le désert. Il ne voit point arriver le bonheur. Il habite les lieux brûlés du désert, une terre salée et sans habitants. Donc azamutu mawa, azamutu moko ya pasi ndo lobi déception. Tokoki kocha batu liboso te na place nzambe, toko tia mbongo liboso te na place nzambe, toko tia maele na biso te na liboso nzambe, na place nzambe, toki ko tia mbongo te, mwasi te, mboka te, o poto, o Afrique, o Amérique, oyi ko tia mboka te liboso nzambe, oyi ko tia musala na ote liboso nzambe, liboso ya nzambe, tia nzambe liboso ya nyoso, pozwa lobiko, ozwa salut, ozwa justice na ye, ozwa justification, ozwa o nyoso malamu, oyo yo okoki ko espérer na sena moi. Amen, amen, papa. Ozwa les raisons, ozwa bonheur ou esengeli. Amen, vraiment. Gloire à Jésus. Tant on a biso pe kende papa, merci na omono za posa koloba. Minga kolbezali, binga kolbezali. Ça na debi a une importance ni ezaka na muto. Oya chaka nzamba première position ya muto a chaka nzambe en premier. Muto akocha nzambe en premier, aza kozwa salut. Confiez-vous en l'Éternel et vous ne serez pas confondus. Confiez-vous en l'Éternel et vous ne serez pas déçus. Mutoyo, ceux qui na ebandeliane oyo, tozui décision yako chanzambe en premier. Na mitema na biso, na bavi na biso. Ceux qui tozui décision yako chanzambe en premier, toza na salut, tozali na sécurité, toza na bénédiction.
tozana bonne santé, tozana kimia, tola na kimia, tolamga na kimia, makam na biso nyonso, et kozala na sécurité, et zana na bénédiction, et tozana vie ou esengeli. Parce que tozana nzambe. Avec Dieu, nous ferons des exploits et il écrasera nos ennemis. Oh, et ça, avantage est belé. Avantage est très important. Et ça, très important. Tout le monde peut un exemple. Ah, nous appelons ça Kinzambe Samuel. Voilà. Après qu'on peut Nzambe Samuel, la tcha Kinzambe moi na ewana. Voilà. Oh, Nzamba peut ça qui est na bozuna biso ndengolo ba makamba. Na bozuna biso. Voilà. Après Nzambe Samuel après wana bota ki to bota ki. Ana bota ki susubana ya basi ya mibali. Donc parce que ataki na no intérêt en Nzambe liboso, ataki Nzambe en premier, asenga ki Nzamba pese mwana, Nzamba ya nola kiye, azui mwana wana Samuel apese pa na Nzambe, alaksa ike kaka Nzambe nde azali na tina na vinanga apesa ki Nzambe mwana na ye ataki Nzambe liboso, a offri mwana wana na Nzambe, alaksa ki ane apesa azayo considéré Nzambe liboso, azayo ataki Nzambe liboso na vina ye. Amen, amen. Bozu na biso, bomo na biso, bozu na biso, nyonso ya biso, tochango na disposition Nzambe, yangonde kolaksa peke, tozali ko considérer Nzambe, tozo tia Nzambe en première position. Amen, amen. Nzamba zwa lokumu antango apesa ki Nzambe, mwana apesi Nzambe Samuel, Nzamba yako pesa ebana misatu ya mibali pe bana, mibale ya basi 3 fils, 2 filles. Akomi sous 5 wana kabela ki Nzambe donc okabela Nzambe okozanga te so te Nzambe liboso okozanga te yo moko mi pesa dans le pan Nzambe so ko mi pesa pan Nzambe okoti kati na Nzambe otie Nzambe liboso Nzambe siko ako pouvoir en tant que Jéhovah Jireh ako pouvoir na vie na yo parce que yenda ebi besoin na yo koleka yo moko. Amen. Papa bongo exemple ezali ya Pierre apesa ki Nzambe na musala na ya koloba bambisi ya kopeshe bambisi apesa ki Nzambe bwatu na ye tango Yesu Kristo se servir na pirogue na ye Yesu Kristo asisi koteya na sima tango Pierre azui bwatu ayebaki na kozwa multiplication ya bambisi pe Pierre amonaki miracle na Nzambe pesa Nzambe vi na yo pesa ye motema na yo pesa ye nzoto na yo pesa ye musala na yo pesa ye libota na yo okomona soki Yesu Masia aso servir na nzoto na yo a se servir na vie na yo na libota na yo okomona en retour salut okomona en retour sécurité kimia okomona bonheur oyo yo oyebaka na koluka koute pa na Nzambe na bomwe na yo Nzambe apambola bino. Amen, amen. Papa komo loba deja moi noki Nzambe apambola serviteur de Dieu na biso to chite penza na biso deje pusani exemple ezali ebele ya bato balukaki na Nzambe fest tata Salomo o asenga ki azalaki na peuple d'Israël o azokamba monaki ya Nzambe na kati ya bato ya bandi kosenga Nzambe pesanga mayele pourquoi senga ki te lokola sengi Nzambe mayele Nzambe ayekomona demande wana ezalaki na oye fest abi loko sengi nga mayele nga kobakisela gloire na richesse. Amen. Na kobakisela gloire na richesse parce que sengi ngai nanu mayele pour conduire libota na ngai to welela Nzambe liboso be exemple ezebele batu multiplication ya apesi gloire na richesse pour sengi na liboso et pa ya nini Nzamba za liboso eloko nini okoloba ya mokuse papa na temo po tana biso na mokuse to considérer Nzambe nde azali source et existence na biso na bomo na biso aneo mobimba to se référer na Nzambe to tia Nzambe en premier lieu en première position na mitema na biso na bavi na biso pe na domaine nyonso avi na biso soki Nzambe a se servir na biso nde tokomona bikamwa tokomona kembo na ye tokomona lobiko tokomona guérison tokomona o nyonso ya malamu o tozali koespere koute pa na Nzambe toyeba kotia Nzambe en première position na mitema na bavi na biso na mabota na biso po toyeba komona loboko na Nzambe pe lobiko na Nzambe ane oyo soki olingo longa olingo kenango tina suka na bomo ya malamu ozwa vie o esengeli oza na sécurité ezali na bato ba kengela ote sécurité ezali na minduki te sécurité eza na mbongo te sécurité ezali na nzela kotia Yesu Kristo na vie na yo ko considérer ye ko salela ye ko linga ye pe koyeba kozala moumbu na ye pwete ya kokisela yo oyo ezali ya meilleur toluka na bokonzi na Nzambe liboso pe boyenge bene Nzambe akopesa biso ya sima oyo nyonso
toza nango posa kolandisa mokano na ye na kombo na Yesu Kristo mama Nzambe apambola bino apambola yo papa ya so libota na Nzambe to luka na chercher premièrement Yesu liboso to luka na obokonzi na ye to luka Yesu avanda kati na biso pesa Yesu boti obali nde papa uti koloba sorry nyonso Nzambe asaleli yo zongisa na lokumu epa na Nzambe pesa bana na yo epa na Nzambe ozwi mobali ozwi mwasi kozala tokangi ekomi mobali wana yo moko mwasi wana ezali akobima te azala bo akomi lokola mutu moko kaka nini priorité kaka yo moko ezali lokola na saa na ye nyonso nga nalingi obosani mokeli wana pesi yo mwasi yango tozwaka déception obosani mokeli wana pesi yo bana nga bakobima te bakokende pa na batu te libota na Nzambe eza très important yango tozwaka déçu wai na tiaki elike me Nzambe ayebi so tie elike epa na mutu te to tourner regard na biso epa na Nzambe mutu asala voiture wana ndako yebisa yo akokoma ndenge lolenge nino maniango mutu o asali voiture asali machine moko akoyebiso abesengelo simba ao manie boye yo conduit bo Nzambe pe lolenge moko asala biso loko asala biso ye mutu ayebi origine na biso alaxe on akata mukilio yo ye na pesika exemple nazo comparer te mutu na voiture meto mona sena moko yeba ndeni bato basali yango ba olobani ata simba bo esala bo meyo tiki mutu origine mutu asala yo kende sika mususu ozala desi po oyeba to kofina bifinela oyo okutana dega donc oyeba te to chanzambe liboso na ba vina biso po te yende azali source ya vie yende azali source ya bonheur yende azali la vraie sécurité akolongola kobanga kati na yo akolongola incertitude kati na yo ata oza yo moko physiquement esiko ozali mais oza na Nzambe oza na présence en Nzambe yango nde salut yango nde assurance ya solo Nzamba pambola bino tobondeli na kombo na Yesu Père éternel Dieu tout puissant totei maloba na yo Yesu tolobi de ta part Père céleste merci pour ta parole merci pour ton message Yahweh nous avons déclaré à ce que mon Dieu nous et tout ton peuple, Père Céleste, nous puissions te mettre en première position, Seigneur, dans nos cœurs, dans nos vies, afin que tu puisses régner, afin que tu nous accordes ton salut, tu nous accordes ton royaume et ta justice, afin que dès cette année, Seigneur, tu puisses te glorifier dans toute notre vie de cette année et que nous puissions la terminer avec toi. Que l'honneur, la gloire te reviennent au siècle des siècles dans nos vies, au nom de Jésus. Sois loué, sois glorifié. Et nous te disons merci. Gloire à toi, Seigneur. Merci, Seigneur Jésus-Christ. Bénis ton peuple. Au nom tout-puissant de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié que ton peuple qui a écouté ta parole écoute encore et soit béni et mette ta parole en pratique pour ta seule gloire. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié. Amen. Amen, amen, amen. Topesibino. Amen. Mbote, mbote, nzamba pambola bino, pambola bino, pambola bino. Janvier malamu, ane malamu ebandi na Nzambe, na kombo na Yesu. Bye bye. Bye. Que Dieu bénisse. Merci. Amen. Dieu, merci vraiment aux responsables de la main de l'espoir. Pasteur, mes respects. Mes respects, pasteur Dieudonné. Vraiment, merci beaucoup. Pour passer une occasion, Nazali, je suis là. Que Dieu vous bénisse. Obongina lokumu, Nzambe na babulami, tuimbe ye poa mulami. Kolo lembi sakanda, Nazali mwana ya bilaka, le fils de la révélation ne meurt jamais. Yeah, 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 yeah. Oh, poa mulami. Alléluia, alléluia. Pambola en Afrique, toute l'équipe, vraiment, Anna, Evril, Chériba, non, ça n'a noté. Vraiment, que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse. Bye bye, bye bye, bye bye. Merci beaucoup. Alléluia. Oh, namaya misobe, Namaya misonanga, yaya, kusana pembeni, oh, imeye poa lami, obongiye, obongina. Mes salutations à toi, Papa Mbouta. Zamina babulami, Aya, imeye poa lami.
Limbisa kanda yawe, limbisa kanda, limbisa kanda na yo, na ya miraka, ya dans la révélation. www.lamaindelespoir.com. Nabolton, number 1.